Choléra topé pulu pulu ya makila ezali bokone uti na bakteri oyo efandaka na mai ya mbindo, bilei ya salete topé na ndunda oyo elonami na mai ya mbindo. Soki ozali na mai ya peto ya komela te, ebongi opeto la mai liboso ya komela yango mpona ozwa bokono te. Soki mai ya komela ezali mbindo, pe ozali na esika ya kozwa mai ya komela ya malamu te, ebongi opeto la mai na filtre to muyungulu, salela chiffon ya peto mpona kopeto la mai, tika yango efanda kino salete efanda na se ya katini. Sima tokisa mai oyo outi kopetola na filtre pendant 5 minutes. Sima ya botokisi mai tika yango esila moto na katini oyo ofuniki yango malamu pona mopepe ekotate. Soki okoki kotokisa mai te, lolenge ya pete ya kopetola mai ezali kotia 6 gouttes ya eau de javel to chlore na kati ya 4 litres ya mai. Balola makasi pe tika yango efanda pendant 30 minutes na kati ya katini oyo ofunika malamu. Simande okoki komela mai na yo. Okoki pe kosalela aquatab oyo ya komprime moko ya 33 mg na kati ya 4 litres ya mai. Tika yango efanda na mai pendant 30 minutes liboso ya komela. Petola nzinga nzinga ya ndako na yo malamu na tina ete mai ya salete evanda wana te. Sokola maboko na yo na sabuni to savon sima ya bouti nzongo, liboso ya bolambi bilei mpe liboso ya kolia. Soki omoni ete ozali kosala pulu pulu na kosanza, kima mbangu na lopitalo ya pene pene na tina ete minganga basalisa yo.